Bonjour, tokoma biso banso komituna pona nini Afrika ezali kozonga sima. Afrika ezali kozonga sima tina na yango toyebaka te bandeko verkisi asi mitunaka na tango wana pona nini bakristo nyonso mindele basanto nyonso mindele pona nini esalama bongo baindo kaka kotiaka biso sima. Soki balobi zabolo bakamati batie foto ya moto moindo bakamati batie maseke mino ya rouge ezali makila pamba ta oti komela makila bandeko babolingo bango bafetaka Halloween eske ezali lokola biso tokeba Afrika totelema tokende liboso po ete makambo ezali koya nsima toyebi yango te. Démographiquement dans les 2050 Afrique ekozala makasi na yango bazali kobanga biso babandaki koatake biso babomeli biso Kadhafi pona nini pona koyeba te soki tolandaki makanisi ya Kadhafi po ete tosangana Afrique ngeke kozala malamu. Et c'est ce que nous devons faire. Bakamati kosiko bakamati kokamata moto moko ya Afrique a déstabilisé pays Afrique nyonso. Pourquoi les grands lacs ezakaka na désordre? Pona nini? Alpha Blondy alobaki na bango nini? Vous êtes les créateurs de guerre. Vous créez vos guerres. Ce sont vos guerres à vous. Vous pouvez les terminer si vous le voulez. Mais bango bavandi bakotala baolo balabino boyoka na mais entre temps bango bakopesa massage pas à gauche pour que moto à gauche abeta massage na droite. Mboka moke et akobeta Congo jamais. Ba Congolais ceux qui tozaki makasi tembele Congo c'est kenda. Mais na yango tozali toujours na droit de pena ndingisa to pe besoin makasi na biso yali ko sala effort pour que tokoka ko kanga yango na. Tosambela bikeko. Tosambela bikeko ingami na ndako. Biso pe tozaki na bikeko na biso me bango batie bikeko ya bango ba tosambelaka yango. Donc est-ce que tozali kondimaka kama makambo ezala bongo? Non. Tozali toujours komi tuna verkisi wana lelo akufi. Bandeko babolingo ba musicien tango balobaka l'air mosu tolandaka maloba nini ba musicien balobi. Ba Kristo nyonso totelema bakomi kotekela biso ba évangile. Na bandi bolandaki journal nasalaki nsima ya lobi donc kosala journal moko plutôt boyoki bien ba Kristo nyonso soki tosangani tokozala bien tozonga nsima te Congo ezala bien tozonga nsima te tomeka koyeba te baprésident na biso nde tozali na force ya koede bango pour que bamboka na biso etambola malamu soki biso mo tozoyokana te makambo ekozala malamu te. Ndenge nalobi na bino bayaki na Afrique tina bayaka na Afrique epai ya Kadhafi bazwaki ye na ndenge nini bayaki koede bango pa kosécurize bango kosécurize wana esukaki nini baleye moto mosusu aza koose sikoyo abimisa ton aza te mpona baboma baide na biso bakamati nini central ezali Congo ndenge Mobutu alobaka la gâchette de l'Afrique se trouve au Congo. Il suffit ya koningisa yango ba moto ezali makasi na Afrique mais bayebi yango bakamati baye koboma gâchette wana déjà baye bazobuka gâchette mais tozo résister batata bama bandeko Rango TV polele tolobi bokeba tozala miso makasi en tout cas révolution te kasi tolobi te révolution na biso ezala contre baibani ko déstabiliser mboka nalobi pe na sukisi. Merci beaucoup kati na Rango TV topesi mbote na bato banso oyo bavandi kati na Manchester nzinga pe epai na lije totali bongo Didier Sessa mbote na yo totali pe sima totangi Didier Sessa tobosanaka te Trésor Koko na Manchester le garagiste qui vend le plus que tout le monde yewana moi na Manchester na mobali ya bato ya Mama Nelly Maggie Ballon d'Or mbote na yo yango wana Konjoko le James Cameron on t'oublie pas. Un grand bonjour à toi James Cameron congolais Tobo Saniote Bandeko Babolingo et Don Dombassi le grand coiffeur de Manchester du côté de Salford en tout cas Tobo Saniote Bambo Teno Yangwana Frangin Sevolo un grand bonjour à toi bon retour à Manchester. Merci beaucoup Bandeko Nangai topesi mbote na Papi Musongo prix Nobel tozali toujours komi tu na Papi Musongo okenda wapi biso tondima makambo ya mindele mais bamindele bandima na makambo ya biso te bayebi kaka koya koyiba ba richesse na biso bayebi kaka te makambo fezala ndenge balingi mpona nini nzambo osala biso boye bakoko na biso babiloko na biso tozalaka nango bakenda nango wapi Afrika miso efungwani Afrika tozonga nsima te maloba ya verkisi yango wana nalobi pe nasukisi wana na maloba ya verkisi ya kitoko wana au revoir.